baninga tobongwana, tango yango oyo baninga toprofite. Eh, eh. Tango yango oyo baninga tobongwana, tango yango oyo baninga toprofite. Eh, eh. Welisa ntango Mikolo mizali koleka ye, welisa ntango naleli mpasi ya bandimi. Welisa ntango baninga ngai na kamwe, bato mingi awa na mokili ya Yawe, bango balobi bakobongwana lelo te, bakozela bakoma na bango mokolo molobi, po baza bajene balobi bamela masanga ye, po baza bajene balobi basala ambiance, kosambela ezali makambo ya batata ye, eh, eh, na bamama ye. Nani ayebisi yo yokokoma mokolo molobi, mokolo malobi bakotangaka yango te, mokolo malobi ezali mokolo ya Yawe, soki ozali mondimi tikela yango Yawe. Eh, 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 eh. Tango yango yo baninga tobongwana, tango yango yo baninga toprofite. Eh, eh. Tango yango yo baninga tobongwana, tango yango yo baninga toprofite. Eh, eh. Welisa ntango Mikolo mizali koleka ye, welisa ntango naleli mpasi ya bandimi. Welisa ntango baninga ngai na kamwe, bato mingi awa na mokili ya Yawe, bango balobi bakobongwana lelo te, bakozela bakoma na bango mokolo molobi, po baza bajene balobi bamela masanga ye, po baza bajene balobi basala ambiance, kosambela ezali makambo ya batata ye, eh, na bamama ye. Nani ayebisi yo yokokoma mokolo molobi, mokolo malobi bakotangaka yango te. Washington esipoki wathi Afrika umhlaba ubolile, bantu banenkohlakalo, umhlaba ubolile, umhlaba unengozi. Sudan, Rwanda, Angola, Malawi, Liberia, Zaire, stop the killing. Phansi ngodlame. Ozoki na chance mane ebuda yango osesanga na camarade na simplice oyebi koya mwa mo mabe. Ah, banda natindaki oma boudin ti kutu de elingi esila moto, okende na oketambola soki wapi oyo couleur osombi nga ya rouge, nga natindaki yo rouge, natindaki yo noir. Mama leki, yo tindenga oyebisi nga kutu kombo te, nayebi kaka yango oyebisi nasomba yango boudin rouge, yango nasomba. Esili koyebela makambo ebele te, kende ozongisanga na kolia te, elanga mbongo na ngai. Bakolinga na bango te, lia kaka bongo mama leki. Ozolisaka mpe na makasi monoko yango ya yo mpe monoko na ngai, nayebi so na kolia te, kende ozongisa. Lia kaka, place nasombi yango bakolinga na bango te, lia kaka. Simplice, omonaka mabe ya nayebi omonaka mabe nakolia te, kende ozongisa mbongo na ngai moko, yelanga mbongo na ngai, nakolia te. Lia kaka bongo. Kende yelanga mbongo na ngai, ozoyoka te mwana oyo e ozangi kindoki te, yelanga mbongo, nakolia te. Bakoboya. Nakolia te, yelanga mbongo na ngai, nakolia suto sisi nga na peton. Bakoboya na bango. Nakolia te, zongisa. Lia kaka bongo. Nakolia te, nayebi so nakolia te, zongisa. Boni boye e okoloka te. Pardon mbadi. Lia kaka, tosala nini nyonso tu boudin kaka. Nakolia te, nayebi so nakolia te. Boni boye osaka na nga. Nakolia te kende zongisa yelanga mbongo na ngai. Mpe oyebi nga ndenge yo yelanga kaka mbongo, yelanga mbongo. Kasi nasombi bakolinga na bango te. Yelanga mbongo na ngai. Eh? Osaka na nga, ozongisa te. Tika mpenza, na nko vraiment, na nko, tika. Nko mpenza, tika. Eh, nko, mpe koyeya. Yaya, ebamba sani. Asali nini Irene? Hein? Boni boye ko Irene? Kala tofandaki toki na vie ya boye. Hein? Ngo sala sala esika boye. Boni ko Irene? Yaya ta yo moko omoni elle abimisa ye te. Banda natiaki ti wana natindaki ye bude ya awumeli na ye. Aye na bude nayebisi ye boya simplice na bude oyo osombeli nga nalia yango te natindaki ye oyo te natindaki ye noir. Aye na bino ye kende kozongisa ye nanga mbongo nanga abikoti te lokola bomonela papa okosaka na bapapa ya ngai te yango ya na bino akotaka te kisita otondisa ndako ya papa na ngai na bino famille na bino mobaka na ndako ya papa aka efingo kisita anzo bapenga na ngai yaka yaka yo ofingi na yango ofingi na kisita kwa botaka tofingi na kisita mama na kwai nanga Mwana bato mama Ça c'est le fait pas maman. C'est pas mauvais hein. Ofinga na botaka te nyama na fina. Nayeba problème te. Yatelemisa akende ko ya akende kisita ma bilamba so ekeko nyama okozonga tuka na koti na ye bisu oyoki soko oyoki Pauline ya mama oyinoko akoti maternité wana yo lia. Bima kende ndoki koya susu ate to mono moko tsama. Namona bakona ateyoki ata ezakona mundu yabi toko balokotaki ye. Kende ka libele oyo pingela ngai yake kisita nyama ya sita. Kende uya na pukwa. Let peace be here on earth. Let peace be here forever. Let peace be in Africa. Let peace be with all the people. Let peace be here on earth. Let peace be here forever. Let peace be in Africa. Let peace be with all the people. Let peace be here on earth. Let peace be here forever. Let peace be in Africa. Let peace be with all the people. Let peace be here on earth. Let peace be here forever. We gotta stop this barbarism in the name of tribalism. Let peace be with all the people. Let peace be here on earth. Phénomène. Ngai oyo. Nabengani ye yaya, nabengani ye akende aliaka susu ate akende te. Biloko nyonso olati ngo okwesa oyo kuna opeso phénomène obeka ntina oyebi makambo eleki na ndako. Mwana mundweri oyo soki nani kombo na ye soki nani soki sentisi soki nani kombo na ye nani. Simplicity. Nayebaka mpe kombo na ye malamu te mpona tiaka mwana moke lokola ye fo ofingaka kisina na botaka te bapeso bata yo moko okosepela biloko nini wana soki na mundweri masolo yango masololaka mpona nini ndenge oyo papa esobe en plus yo kuna okolaka olobaka nini ndoko na koboma mwana bato ata nabomi ye bokosala nini? Mama, omoni nde eza bwiko fa kozalaka na swisi fa kozalaka na swisi pa mwana wana sentiri yo mutu oza kobukula ye ata yo mutu buta ye te nani te abusani na Congo oyo na Congo démocratique oyo yo obutaka te nani ayibi yango mutu tu na lupango awa tuyebi ke mama obutaka te est-ce ngai nayibi ke obutaka te napengaka yo sentiri ngai navandaka wana namoni sirene atindi sentiri Baudouin sentiri ayi na Baudouin o Baudouin oyo natindaki yo Baudouin oyo te ekomi akenda kochasse Baudouin ye alobi ah mais Baudouin nyonso ezali kaka Baudouin mbala moko ye akangi sentiri asupili ye miliki na ilongo ali yo buye ya siperke yo soki nini ali pwa ubeti kufra na nzoto ya mwana bato ali ubandi kofina ye mama. Ozali mosantu. Yo na mwana wana bozali eh, poids indifférent. Yo ozali poids eh, poids léger. Mwana wana ceinture azali poids lourd. Yo oza kofunda ye nde wana okokoboma ye. Nalobi papa esobe. C'est pas Papa nalobi ke nabotaka te. Hein? Etali moto. Etali moto. Qu'est-ce que vous faites, ma papa Pumbu? Eloko nini mwana wana asali? Qu'est-ce que vous faites? Ale bongo na miso na ngai nayebi biso yo. Sirène yo mpe zila mama naza kokenda na ngai. Sirène, ngai nazali tata mpe nazali fa kopesa conseil. Oyo azali grand frère na yo. Soki omoni aza kosala makambo nde wana, okoloba nini? Yaya, tika biloko oza kosala, eza mabien, ezali kindoki, ezali kidemon, kitroiement, kikatrement. Nzambe alingi boyi te. Aleluya. Yo soki nayebisi yo ko boza na ndoki na mwana wana nayebisi yo sobe na ndako okolongwa na ndako nayebisi yo sa autorisation motu oki nayebisa yo. Merci mama. Yaya, si abakela fingi na ye moko. Fingi biso nyonso na ndako. Na fulu. Ozalaki ndeko soki kolia famille nango nyonso yango wana okoma kofanda. Yoka sirene, ngai nayoki te. Soki abanda kofinga na sa motema wana ça va. Mais pas na boye ngai nayoki mwana wana. Kasi nalobi e ndenge nini nayebi ke yo ozalaki liboso mwana mosala ya Rika Mboma. Rika Mboma asundaki likolo ya mabe na yo. Ayebi yango omoni ye bazokota. Arika Mbama soki alungolanga mpo na conterpone na ngai elateli na ngai abanda kosepela nango te. Ye aza komona tata oyo alati coupe ya papi, alati la gomme, soki otuninga komoko aza koloba oyo eza le géant. Bon sikoyo ye aza komona boyima bien yango alobaka na ngai kenda koluka pai bakosepela na conterpone na ye. Ye abengaka bana te mama. Botika nde botika biloko wana. Oyo sirene ndenge oza kobeta mai wana soki ngai nabeti yo bongo kosepela. Mama ise atina iso rakata ti bolingo nanga tala de mama yoka charme eh mama lelo so matembele Toza kubanga no mpe toza kubenga mama lelo susu matembele sika siko nalambani. Mais tala salaka ba variante mikomiso madesu mikomiso otie mwa mfumbwa ere mope mwa soso soki espoir eyali. Oye na mbongo na kubuya te. Ntango namoni kaka matembele mbala moko nalembi. Donc eyoma baskaris na biso eh, esi bayebaka toza ba chômeur. Moyen te. Pa tala omonaka baskaris oyo okomona oyo ya koto oyo baza kokanisa biloko eza awa, oyo ya awa baza kokanisa biloko eza awa, okomona wa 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 surtout askaris oyo ya nkilo store iyoma yango wana na nzala oyo bandoto naza kolota naloti ndoto moselekete aza kolia galeti eh? Wana ndoto mabe ya sosola. Epuis na mituni eske ye moselekete galeti oyo azwili yango wapi? Mawa tokoliana kala mingi te na ndako mwa mama toliani nabuta lukula nabuta te mundwedi balesa ye eloko nini mbika to kinkakala to kinsumba to kintsilinsimba. Oh, nkoko sembris oh, likambo nini oza koya na sakosi ko Koko nini susu ko? Babengani yo nana Mama wana. Mama wana nani? Mwasa papa na bino. Vraiment, yango ye alakisaka nini mwasi wana? Tala ngai eh, so mwana moke abo azolela na miso na ngai, mais epesa nga ba ba sensation vraiment. Bon sikoyo tala babeti yo na makambo nini? Mama leki, mama leki, leki ya mwasi ya papa wana mbo asopeli ye nga ti. Eh. Mwana ziki eh, ba brilire, ba brilire, eh? Tala sikoyo brilire. Bon, azikisi yo na ti, na likambo nini? Lelo, lelo, alinga amela ti. Bon, atindi nga bude, ayebisi nga mpe kombo bude yango te. Mbala moko, nake mpe somba bude boye, po ntango atinda nga na nasomba kaka bude rouge. Lelo nake boye, nasombi mpe bude rouge. Naye napesi boye, abo naye kusomba, abokeli nga kutu ti. Aboyi bo alingi nini? Alingi kaka bude noir. Ah, ah, vraiment likolo bude osala mwana boye vraiment ata mondimo ya mbindo yango sikoyo ye kutu mpo na likambo ya bude ye kutu azwi sianse aza kotia bude ebongo eyoma oyo asali mula boni abiaka bude te soki 3 ans. Tala tata wana okipango te eh. Yo pe susu Simplice ata tolanda likambo oyo. Simplice yo pe ozalaka no mobulu. Cecile ye moto a manque bango yango wana babengani ye. Ese bango baza maboma. Bon likambo te tokosala boye wangila yo lobi hein kamata mwana oyo ozonga na ye kuna loba mundwedi Mobali na nga kisita lobi soki odimi makambo te zongisa mwana oza koyoka? Naza koyoka kisita tuna mwana pe soki adiaki ko. Surprise eh? Odiaki? Ndenge na nga te. Mwana mvuama vraiment mwana mvuama alete. Iyoma iyoma eh, zwa fufu na yo pesa surprise adia ya. Oh. Eh, sempre ezodia fufu yo ma. Tata, yo zwa wa yo nde pesa nga lobi naliaki te. Ah, eyoma. Bon likambo te, nga nakata ya nga ndambo, yo po kata ndambo, tuvukana, allez, tupesa Simplice adia. Simplice, tala pe tu hein. Na kaka père aleki no comprendre hein. Damage c'est rien petit, c'est zéro. Thomas. Bino aoleza eloni. Eloko nini? Lelo lia ya koko eh. Oh, iyoma balesa yo mbika uza na makanisi ya kinkakala nga kutu nakanisi ndenge oyoki mawa ke ozwa fufu na yo pesa simplice ale toke kudia yanga toke pesa chapeau ah lelo olala na ndako ya, ya mabele na biso olala mpe na mabele nini bongo tata obongisi na kiti yango te tofandaka na pine ah tosala boni Oui. Hmm? C'est bomoni nga te. Sirène. Bomoni nga te, bomoni nga te. Tomoni yo sikoyo. Est-ce que liboso boyambela nga boye? Likambo ezali. Semika ye te. Yo soki opesi mbote mabe eza wapi? Problème yango nini? Likambo nini? Nakotuna te likambo nini? Oza soda te mundeli vanda bakoyebisa. Soki likambo ezali me Nalobi natuna malamu. Nakobongisa yango ndenge nini mundueri? Plan na yo nyonso osalaki yo na mwana oyo esi ekokisami nakoloba losu ndenge Mwana wapi? Mwana wapi? Sirène. Mwana nani? Simplice te Sirène. Simplice asali. Mundueri. Donc yo ndenge osololaka na mwana oyo na ndako oyo, ndenge botika kosolola na mwana na yo, mwana okoki kobanga sirene te, mwana oyo akoki kobanga ngai te, lokola ngai kisita ngai nabotaka te, lokola nabota milangi, nabotaka bilamba, nabotaka biloko ya kolia na mbongo oyo osalaka, ale mwana na yo fo asaka na sirene, fo afinga ye, ala azali susu na ngai. Hein? Donc yo yo na mwana na lobi eh, toyaka na ndako mpo na kolia mpo na kolata mpo donc mpo na kosukola mpo na kovanda malamu yo obongisi biso ngai kisita nabotaka te oyoki nakende naza nake kosomba bana popi naya kotondisa na ndako munduere likambo yango nini nasali yo nini eloko nini munduere eh? Mama fanda nanu te. Ah te. Fanda moyindo. Ya fanda nanu, fanda kasi baloba. Oyo nyonso wana ozoloba Elingi oloba ke nga nde mutu nakotinda mwana po aloba yango? Mais Mundueri yo nde otinda mwana na yo azwi courage wana epa wapi Mundueri azwi courage wana wapi? Mais c'est bon naza après tout mobali na yo quand il y a un problème tofandi autour de la table tosololi yango calmement au lieu obanda koganga boye mais solution ekouta na koganga te bon wapi zela nanu Simplice Simplice Accueilli des gens Chef de des gens. Ake wapi? Ezali bito tuna mama. Obengani ye? Esi nabenganaki. Mais oyebi bien que mwana wana mama na ye akufa. Aza na famille moko ya bien te. Oti yo obengani ye wana mais automatiquement il devient l'enfant de la rue. Mundele etali ngai te. Mwana moko kaka wana akota na balabala mais honneur oyo ya nga ekozala wapi? Etali ngai te. Ata akomi fazer, ata akomi lelo na balabala ya ngai nini mundele? Eh? Banda ngai na ndako, ozo yo so mwana na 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 elenga te. Eh? Ou bien ozo mona libumu eteli liboso na boni ko? Naboyi te. Kotelema koma mwana. Loba. Nga naboti mwana wana. Ntango nga nazobokola ye, balobaka nini? Nzoko alembaka pembe na ye te. Bon nga nakende kobwaka mwana wana po akoma nani? Et puis nga babimisa ngai nani? Awa na Kisasa. Na moni lokola tozoyokana te, Mundweri. Natuni yo sikoyo, hein? Ou bien yo, ou bien mwana wana ou bien nga. Hein? Te naotuna yebisa nte. Tu me places devant un fait. Tu me places devant un fait. Yo oza mwasi na nga, ye aza mwana na nga. Boshwa nini nga nakosala? C'est clair. Français wana ko ekosuka wana monoko na ye biso oyoki nayebi biso kaka ndenge wana sirene luka luka mwa biloko na ngai eza soki epai wapi kanisa ngo esika moko ngai nde naye koyeba na yo nga bisika na botaka toyaka aza mwana na yo nazokende ya tika na makambo est-ce que olingi osala nini vraiment ah yaya likolo ya service vraiment ata yo moko ah te ya kosala boye te. Vraiment, pour un petit problème de rien du tout. Eza likambo mwana. Mwana wana aza mwana na yo. Okopesa ye conseil pa yoki ata azokela nga papa na ye te. Akoyokela ata yo. Pardon. Namoni mama aza koganga kuna likambo nini? Makoso elekaki awa ezali ndenge nini? Bon, makambo elekaki awa. Simplice ali kofinga mama pourquoi akozala na respect te devant euh, mama mama na ye. Mama, pardon. Nga mpenza sans blague. Nayebi te soki afingaki ye na sa mtima là ça va. Mais mpo na koyoka boye mpenza nga mpenza mwana bato eh, nayebi na nga te. Mais yo ozalaki wana te chaque fois je te dis. Oh, l'absence na nga. L'absence na nga. Tika nga na boye, tika ngai. Te atika na makambo wana te. Pardon. Nalobi sikoyo mama alobi nini? Mama azoloba akende. Akenda? Kasi awela bangunga mpo kala te molili ekokota te. Transport epi pasi. Na tuni yo na yo yo aza ndoki na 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 mwana mundwele. Likambo katani. Longa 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 longa. Ndoki ozosepela nango ya osepela. Akenda ti mapapa oyo. Nayebisi très bien. Mapapa oyo boye isiko te. Eza Nigeria. Eza tapi wana te. Tu sais que tapi oyo lelo soki oteki yango na Soweto. Hein? Oyebi likambo nini okosala na Soweto? Okosomela batata nyonso ba montre. Soki oteki yango oyo ozwi ozwi ngaba na mwa ndambo moke ya selembao. Ba filles nyonso baza kuna bazoluka ba na problème ya appendicite. Ekosala mabe na tapi kaka moko oyo. Te. Koma. Allez, efface-toi devant moi. Efface-toi. Nzela okende. Moyindo, mets-toi. Sebe ata papa esobe Mais- bino azoloba bongo. Sebe Papa sakita Esobe, na ye. Papa Esobe aza na problème te. Mais j'ai compris quelque chose. Moi, non simplice, n'est tel que vous olobela yango, c'est ça. Aza mwana mabe. Hein? Aza mwana mabe et puis eh, Moyindo ozali pressé ya kozwa ba décision wana. Ngai jamais nako koperdre yo likolo ya mwana wana. Hmm? C'est un sorcier. Ya solo kosi. Boye mwana mwana yango tokokutana nango ça fait 4 jours. Nabosani koyebisa bino. Nayebisi yo que nazalaki obi quartier balengaka faire bois. Sikoyo natuna akozonga te. Yo so ozwi décision bongo ngai nakoloba so te. Ngai alingaki bongo mundele. Faut tozwa décision mbala moko. Moi sikoyo nde toyokani kitoko. Donc nga wana nauti kokutana makambo na faire bois ezalaki jour ya match ya Vita Imana. Nakoti na ngai très bien na voiture. Tofandi tozotala match. À un moment donné, omoni nayebisaki bino te docteur apekisaki ngai bi mais natika kolia banyama ya makasi makasi wana oyo naliaka bakangourou bagirafe barhinocéros Bapekisaki yo. bapekisaki ngai mais ngai nalesaka ngango alors ndenge naliaka wana docteur amoni ke bavitamine ekoli donc nakomi lokola nga moko nakomi neti na vitamine ya population mobimba ya Somalie Ya solo. alors bayebisi docteur ayebisi nga ke ebano créer baproblème na cité effectivement nake na faire bois tozotala match na vita vita imana match nde makasi tout faire bois bato tout devant ba petit écran alors qu'est-ce qui est arrivé koso koso pamba nga nabetaki na ndako wana ma femme nabeti koso ko ekatsa koso koso pamba tellement ma vitamine eleki mingi ale faire bois mobimba Asaka réaction. faire bois mobimba quelle réaction pour ekatani likolo ya koso koso mobimba Basalaki eloko te mundele. alors bato nyonso to bayoki te towatikaka likolo na nga balandi nga nakoti na voiture ntango nakoti na voiture donc tout Faire bois derrière moi na mabanga. Alors babandi kobamba mabanga pa kopo, naye se rendre compte que voiture wana natangaka na catalogue, ezalaka na système moko boye. Ntongo na fini bouton, Bajaponais balakisaki nga système wana. Ezalaka voiture ya nga na wabelo yango, moto atia nango tembe te. Donc système wana ezali nini? Soki obambi libanga, libanga soki ye ebeti na tolo ne, il faut ezongela na elongi yo moto obambaki libanga ne. Natiki makambo na fermo, natiki makambo. Obambi libanga ne, ata ebeti na pare-brise, ezongeli na elongi nde. Ndenge eza boye na ferbois, mais faut mona bapoto natiki kuna. Te ezwi en tout cas. Bon, ça va. Liboko yango yo mpenza, kaka maboko kaka bokolomemela ngo na maboko. Mikolo esi nayembi, mikolo nyonso bimombonda obe mombonda kuna na zando. Bayi kotuna ngai: "Mama Etumba ye, yo mikolo nyonso obe mombonda, obe mombonda." Ngai na bi e mwana na ngai abala nde esika ya esengeli mikolo nyonso nazala kobe modele. Soki amoni ngai na nagomba, omoni nde esika sosoli. Ozomisa bango pema mikolo. Epema te, mwana ke esika ya oyi komona te. Ngai nalingi boye, mikolo na kopema na ndako, makolo esi esali ngai mpasi, kokendaka kozongaka, kokendaka kozongaka, makolo esi esali mpasi. Yo mikolo oyo okende kuna na jando e, osilisela ngai sito oke wana, oyela ngai mbongo, nasangisa na oyo ezi na ndako, nakende na basankusu kosomba biloko mosusu. Ese mpe olinga yo voyage? Alinga te lokola boni eikomese te. Eikomese, eikomese. Tikona banda lelo. Obanda lelo te, ata lobi te, ata lobi okende osilisa sitoke wana na basipere na ngai wana eyelaki nge eza kuna na male, obimisa otongela ngai. Sikoyo mwa modele, otonga modele nini? Oluka obe midele wana ya mikolo oyo te. Nga na posa nasali robe. Robe ekozala mpe malamu te. Likambo na koteli mpona bana na ye, eloko eleki koteli eyali te. Okolanda Kinshasa eyei lokola mboka na ndingisa, eloko eleki ndingisa eyali te. Ngai nauti awa na libongo na balamoto, nauti kotala bami oyo tokolaka na bango. Tokutani na bami na ngai, tosoli na bango, eloko eleki kosola na bango eyali te. Bakotisi nga bule, balobi mwana ndenge akosalaka mosala, ndenge azwi libala place na malonga, faut biso toprofite. Bino nde eloko ekoboma bino na kati na ndako oyo, likambo na matoi mangongi moto mabanga. Bomikitisa, eloko eleki komitanda eyali te. Mikitisa lokola etoko oyo mikitisaka liboso na matanga, moto nyonso anyata oyo na ye makolo. Omikitisi lokola pesa mikitisaka liboso na soso, moto nyonso. Eloko eleki komikitisa eyali te. Nga nali papa na bino na nzela na Kingabwa, makambo namoni Kinshasa ye nasomo te. Nayebisi yo, tokomata na bisi, nayebisi yo, tata moko ya ngwaka, eloko asali nga na koprendre te. Tata wana akokotisa yango be loboko na posi, akokotisa nga loboko na posi. Bisi totelemi, eloko donc nayebisi yo, akozoka nga liboko na posi. Heureusement koto natiaki bakoyi awa na nsima, natie lumumba. Nayebisi yo, moyibi kokotisa, akokotisa, nakangi ye. Nayebisi yo, bato tu bakotala répercussion na ngai soko na kosala moyibi wana nini. Me nabengi ye, nga bi papa, eloko ebikisi ye tonalité na ye, mpo nayoki ye na langage na biso bangwaka. Natiki ye oyo papa, yo papa longange, nga bia yanga papa longange, lokola oyebi ngai oo ndenge nayibi yo, ndenge ndenge okangi nga, nakokanisa kaka ke okoboma nga, po biso mpena bafamille na biso, biso bato nde tobomaka bakanya pena, bakanya biso bato toboma ye pena. Donc lokola tata wana aza moto ya Équateur, biso na biso bangala, yango wana nalimisi ye. Nga bi papa, oponaka bilongi ya koyiba. Moni biso bangala toye na mwa koteli moko boye, bayibaka baluba. Moto lokola nga boye, mongala, miso eleki makasi, matoi mangongi, okoyiba ndenge nini? Yango wana nabandaki koyebisa ye wana, tosololi na ye wana makambo nyonso tosololi. Boko bayibaka yoka mikolo nyonso. Eza Kinshasa mpenza. Elongi na ngai emonanaka lokola mwa moto moko ya zanti, akipaka na ye makambo te. Yango wana ebimaka ndenge wana. Eza Kinshasa mpenza. Elongi na ngai emonanaka lokola mwa moto moko ya zanti, akipaka na ye makambo te. Yango wana ebimaka ndenge wana. Yango bayibaka yoka mikolo nyonso. Me ngai nalaka na bonta moyibi te. Epuis bato na Kisasa bakoloba nini? Bamongo bayibaka masuwa na Onatra o biso bato toyibaka masuwa na Onatra. Nga nalobi likambo wana soko bokoloba tata moko ya ngwaka toalaka na ye kuna moto moki bino. Ngai nakanisaki okoka. Mwasi na PDG. Ngoya o. Kisasa. Aboya Kisasa tongola ye. Ngoya o, mama o. Oyindo. Yezo place. Oyebi ye. Bino kuna boyebi ye. Biso toza na biso bien. Eh, sirene ye. Sirene wana ye bien. Makambo nyonso eza bien. Bon, omoni eleki ya mbangu mbangu mpona naya kotika mbongo moko boye. Mwana mpe kombo nde bopesa ye makasi awa likambo. Soloka asomba asomba yanga lopango na raisonnant. Ah mama. Bon, omoni moto atindi nga na ville nake kosala ye ba démarche na ye ba makambo na ye mosusu. Bon, yango wana nayibi ntango nayebisi chauffeur akotika nga mbangu awa mpona nakutana na bino. À part ça, santé kitoko. Nzoto yali nango korongono. Yango memeli nga. Na memelo mondori ntango nakozonga nina nayataka elambo. Ntango nakozonga nanga. Papa, nalobi boye ko libango nga nakendeke nakendeke kosakana te. Oyoki? Bino bobalisaka nga nde nakendaka libala ofele te. Nakendaka mpenza nde kosala mbongo. Obebo. Mbongo mondori asalaka wana nga natikaka na ndako nafandaka. Eza ndenge nende kosalela ngai. Donc papa nyonso nga naya kopesaka bino. Donc bobatelaka malamu. Na mbongo nga naye kotika 1500 francs congolais oyo. Hein? Mama, ma. Eh, yaya. Omoni likambo nga moto na koloba. Okomona likambo nga nayali na nga nayali papa na bino. Papa zela pardon nabosani. Mama, 150 francs, ça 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 150 000 hein? 150 000 francs. Hey, 150 000 francs congolais. Ya nyonso na yoka. Nyonso yango moi nabosani te bamontant lokola nauti kobimisa ebele bambongo kuna nabosani na bamontant yango. Bon, likambo na koloba so na kobakisa yango oyo. Makambo ya Ben Jolie ya poto bonga bomonaka balinga baya kozwa ye awa brusque. Ben Jolie azo voyager. Mundolo asalaki makambo na ye nyonso. Ben Jolie azo voyager. Koyoka mpe pasi te ye mpo okende na ye. Ya te. Omoni likambo yali awa likambo na mabele wana nga nayali tata na bino. Makambo ya lotoko si natika kala. Nazwaka mwasi moko awa na ngambo mama Marie. Natika ye mpo na makambo ya mama na bino. Kilo sable wana ya lopango efa opesa na nga tata na yo. Bango basi bayebi mabele na malonga te oyo toyai na saison elanga. Elanga ndenge yali wana mbula ekobeta te lopango mwa elakisaka lopango evandisaka mai eyali te. Namoni makanisi na yo nde eleki mwa moke. Okamata panga opesa na nga tata na yo nga na nsima. Mais papa yo ozokamwisa ngai yo ozokomi deya mobange lopango nini oyo okende kosombela ngai ya malamu oyo ngai nakosepela nango yebaka kosombela ngai esika moko ya malamu mondori ti kwa ndenge azali wana esika azofandaka ezala ye te ye aza na eloko moko te famille na ye aza na eloko moko te lelo bino boyebi famille ya mondori ndenge ezala ye baka balingaka kutu ngai te oyo ngai nazosala wana papa mpona bapie na biso ezali te ke yo ke kolukaka lopango te soki aza mwasi kitoko ayebisi ya koluka fo ya mpe kitoko. Na yo ozokamwisa ngai ozwi mbongo opesi pa mama. Mama eza kopona mpenza lopango ya bien mpenza. Ngai mpe bakomisa ngai ya bien bakopona esika malamu bakolakisa ngai. Mama akopona te. Pesa te epai na ngai yaya. Eloko kokoma bino na ndako likambo na koteli. Koteli, koteli. Oyo yo tata sene. Yo kuna sene topesa obe basoloka ye nde ayi zene ayebi esika nini akopona mabele oyo na malamu. Nalobi mbongo ngo mpe bozowela bobandela ngo boye te. Soloka aza mbongo wana. Nalingi nayoka boye na boye te. Kende kosombela ngai esika nde esika malamu. Oyoki? Libala eza lokola bilanga. Elanga yango basoki okondi soki ozobuka ozobuka suka nango elanga esilaka. Ozomona? Yango nga nazolondola ngai. Kosekisa ngai te zala mayele lokola nga. Sekisa ngai ko. Yo bela omoni na famille na seme. Nani yango? Yoko. Oyo mundu ya Osangana na bango mpenza. Mama e, oyo kokende oyi kobosana ye. Ntango oleki awa na nsima oyoki ata eloko moko te mama. Te nayokaki solo nakanisaki wese ya Ah, wese na biso ye mabe soki kaka okoti obwaki na kati eyi kokita obetu. Likambo na lokito. Likambo na Olukelaka lokito. biso be saki ya nsima moko moko obwakaka awa tobekita tosala wese ya dali. Mama bongo nga nayebi te Ben Jolie soki aye nabosani Ben Jolie soki aye aye epai ya Mundueri na Mundueri na bureau comme ça Mundueri omoni akosala ye epai na biso ata kutu olobi ke papa asomba vie akosomba ata yo na biso meme hélicoptère akosomba nakei nawela ta Biso gae. Omoni likambo eyali. awa ngai naye lokwa moto ya te bino boali bawagon ngai nde moto naa kobenda bino moni likambo yali awa apesi 15 000 franc congolais wana bolongola 5 000 na likolo opesi pa mama na yo azimbi apesi combien 15 000 oko 15 000 ndenge na yo ke saluta mbongo tozoyebana ode 1500 moni makambo na congolais franc congolais obekaka 150 000 francs congolais likambo yali awa abolambi nini tolambi obe pondu te likambo nakoyebisa bino likambo oyo bokolemba nango butu moi likambo nakoloba bino na ndako oyo ngai naye mongala naye moto na ebale nakwei na matiti te awa nano namona bolambata mbisi ya grave te bambisi lokwa ebwenge balojenge balokenge mbisi yali ebele bosaleli nga ata nini oyo mbembe eloko na biso na blanze te mama na bana likambo yali awa yo okoki kozala sans verge na nga te ke yo na droit te nga na gauche ozakola nga na yo mpo tozalaka ide moko moni nazwaka projet na kala nazongisa yo bolenge tokutanaka na noko na yo akolela bi akozonga kuna mosala nini nayokelaka yo mawa toujours komikitisa bana bali na kati ndenge yaliwa simba ndambo tobeta turo nga na yo na libongo na baamoto kizunga tozala mwa kala te mona tomela ata bo masanga te kamata ndambo simba yango na compte lipango ya ndambo ya mbongo ndambo ekotika ekomonana nango kaka eloko eleki koyokana eyali te tata moko kuta ngwaka aza kanda makasi akokolaka mabata na ye go nazwa mbongo napesa yo ekozala nini ube ye alobi kaka sikoyo nabatela mbongo malamu ndambo bokoki kopesa na ngai tosali mwa mwa cérémonie moko ya moke bongo tokoprofite te babi ngondo bisika asalelaka bisika akobikela mbongo ndenge eleki na miso na biso boye mwa nde ya kokanga yango yango wana tokamati ndambo tosombi lupango na ndambo outi zando ozongi na mbongo bimisa basomba bisole likambo bayibi ngo oyoki te tika koloba mingi yo tata yo olingi nga nazwa ndambo na mbongo napesa yo nazwa ndambo na mbongo nakende kosomba lopango na jubujubu oyo na makelele boni yo tata po kisasa boni yo boye nga nazala poswa pena okokaka nazala poswa ye kisasa te obe bongo botikitele na ombeme oyo na yo obongisaka oyo na ngai ngani lokotongo moni olekiu kangani lokotanga mani olekiu cheke cheke lolanga ozongoni Papa Phénomène Papa Phénomène Oh Tala kuloso nanga azobeta porte kasi ndako na bino osalanga te oyoki obima aluma ebike na beti mali bakwa malamu ntango ozosala na papa Phénomène kosala na ye ngai te papa nalinga koambuye bato papa ebi papa balanda ye te nini ko kitoko susu mobimba kaka yo moko nzambe biso kaka a boye mama na ngai omi nde eza boye so na sisi yango pete ngambo yesolo oyo nde nazala na baya te neti na mingi tokomosanga mpasi enosu misuni misuni neti mobimba boye so na sisi yango te seme osilika mabe akoloba noneka na oforce na force kaya solo nzala te na oforce na nga ndenge na ndako bien ntango osala bien bino bana mabe bino boye otala bato te batransport toyebika batransport eza pasi neti transport eza pasi nde yo nde oza ozanga ata même 100 fois mpona transport transport eza te tinde kuna za akosire naza kuna ntango operdre te nayepa na yo olukelanga elamba moko boye toza na fete robe nona nasepela nango vraiment mwa ye te donc elamba oke fete neti okamwisi ngai nakamwisi osusu nini mikuwa atiaka awa na kati neti moza elamba oke fete te elamba oke fete eza te biso moto na papa na biso mvamo na biso mwa boye papa muvere ta olingi eza boya masomi na bimisolo mai nanga deti mokamwa ti oyo bateselani ya yo te ya parisien tikama koloba omoni ngo nalati kasi emiki te kasi nde mundu oyi tasombeli elambo deti ye kaka ebiki nga na kokosenga ye te papa phénomène abe elo no sucré ane tosola papa phénomène abe papa nga na boya. Ebika kokamwa susu mobimba boye kaka yo moko. Kaka moko. Papa phénomène, oyo ndeko na biso ti. Nasala nini? Lubela oyo obengi nga. Te, yela ye secret kasi yela ye jus hein. Amen. Betty, nga napesa ngo elamba nango lata te. Mpona nini? Tina eza bongo hein. À partir de lelo désarmé. À partir de Georgine désarmé ozoyoka soki oye yo moko omiswili secret na yo omisaleli nyonso osala. Ebi kokamwisi ngai ye. Ozoki mwana mosala na kati ya ndako. Nani mwana mosala? Nani aza domestique oyuku? Nga mona ya bato kwani. Ah, longwa va te laver. Sale fille ya sokolaka esalaka kaljo. Ozalaka bongo mpo na nini? Oyo aza osuplani. Ah te bimaka kende. Papa kaka boye. Ta dite naloba boya. Nga aza nga na nga napesa ngo elamba na nga te. Tosala kaka boye. Biso semeki ya ye. Luka semeki eh pena ke feti mais naza elamba olata te opesa mbongo. Apesa mbongo. Opesa mbongo osomba te. Bon, sikoyo mo bota courage olobi mpo nga mana oka semeki soni na okoka te. Obanga ye nini osala bato nini? Nabanga mwa ye te. Ah semeki osala nini oyo tokobanga na yo te. So aye nga mo moyebisa ye. Eh akoyo olobi. Ça va. Eh, nga mana banga semeki. Bon appétit. Merci. Eh, oyo Ngai te semeki. C'est pas possible. Mais yo avant yawa il faut 3 ans. Bobangaka nini? Ba transport eza te. Non, bobangaka nde kitoko ya ndako. Hein? Transport. Mais soki oyebi kokoya 3 jours avant. Otindi maloba kenda koya te. Alors soki par exemple yoka yoka soki olingi oya awa otindi maloba ndenge bamosusu basalaka. Soki supposons okoya na god oyebisaka semeki ye nakoya dans 3 jours nakomema na god mais j'envoie deux voitures ya liboso yo okoti voiture ya nsima ememi kaka god ya pamba. Irène, est-ce que ça marie? Eh, ça m'a pas semeki. Tuna sirène. Pardon. Na yuku na kala bote ya libanda. Nakofanda kotowa. Mais c'est normal, kofanda kuna. Merci papa. Bon. Comme ça, olia na bino, hein? Ça va. Mais comment dit Sirène. Semeki. Na poya na ndako na ngai soso moko bato mibale. Ça ne se fait jamais. Hein? Principe ndako bando kobosana. Soso moko mutu moko. Moko semeki nayebi na nga te mais. Bon, bolia comme ça nazoya tosolola. Eh. Obanga te, te soki yo olobi te. Eh, nakamwa. Susu nini boye? Eh, eh. Ah! Bino kotika nga à l'aise te. Wana nani famille mwasi to ya mobali? Mikolo oyo famille mobali batomboki ye. Wana nani mama? Ulauki ye. Oh, mais. Hey, mama nanga senti. Yo zungu mosusu awa. Mama, omoni nde ozungu na mwana oyo. Lubila pardon. Oyoki nga? Naza koyoka ta. Lubila ye pa yo mutu kuti. Mwana oyo baza konéglige ye pardon. Baza konéglige ye. Tala ndenge mwana oyo. Abetama hein? Abetama. Abetama ata kutu miyibi babetaka bango bongo te. Yango wana yo kolalisa te. Bino nde fale koyaka awa. Olingaka na bino koya te. Na ye sika sikoyo. Bo. Tokonakanda kopusa bino. Ah! Ceinture. Soyez les bienvenus. Obanga te. Soki olobeli ye, tobanga nini? Sima asala nini? Ena ye so detien. En tout cas, moi, on semeki. Ah, semeki a bien nde omona ye boye. Kobanga te, donc soki aye, oyebiseka semeki boye na bango. Mpe so mbongo baka pamba. Te, non, kaka courage so aye. Ozolia na bino kigali to nosolo na biso. Semeki. Hein? Semeki toza bien na ndako. Bon, likambo naza na asemeki vraiment sebi naokaka na nga osuni Soki oyokaka ngai quand tu as un problème yoka soki problème ezali poser problème na yo oyo kutu ngai nayebi te nasalisa bato ebele bato oyo ngai nasalisa oyo kutu nayebi bango te soki osali molongo na bango ekobanda banda victoire ti kopoka ba mais nayebi bango te problème yango nini? Bon, semeki likambo eza awa nayaki mpa ino bapesanga robe ne wana aza na robe moko boye ya single robe single po toya na feti Ba robe single wana sirène aza nango ata 230 230 comme ça. Yango soki nayaki comme toya na feti nayaki siko po apesa ngai nalata na feti nsima na ye ezongisela ye. Olati na feti après oyo ozongisa. Mais oyoki semeki ngai ye. Na vie na nga soki nalati elamba kodefa ntango nazolongola yango mokongo mobima fo tonda na boyiboyi. Bino esala bino te hein? Esala. Pourquoi pas? Hein? Na pesi yo kaka mbongo yo moko osomba robe na yo. C'est bien. Eka, robe eza te semeki. Soki mpe mbongo na oboya te opesi nga kaka comme ça. Bon, sikoyo ezosenga combien à peu près? Esenga kaka 300 francs. 300 francs? Robe ya 300 francs? Eza ebele sirène. Kozala nango te. Tuna sirène. Sirène. Seme. Rideau na biso ya toilette nasomba yango 1500 francs congolais. C'est vrai. Ya solo te. Rideau ya toilette. Bongo yo mpenza robe oyo okolata 300 francs. Esi bango bango 300 francs ezalaka? Na kambo na Oyebi Deti. Seme. Omoni sirène. Na tosombele robe moko boye na ba epaulettes awa batia ba minda. Soki azotambola na nzela, soki alingi okota na gauche, 2 mètres avant akota, allez, kote oyo, clignotant ya gauche ebeti. Soki okende na droite, avant akatisa, kote oyo, ya droite ebeti. Ecoute énormément cher. Hein? Ecoute énormément cher. Bon, ozoya ba 300 francs. Wana ntango olati yango na nzela, nga nde mona mikitisi. Ça va, namoni ya 600 francs. 6000 francs. Eh, c'est bien, 6000 ezali 6000 francs, ça va Hein Ça va. Toi, robe à 6000 francs. Hein? Comme ça, je te donne l'argent. Hein? Yo moko. Comme le Mais il faut la ma boutique moi très bien. Hein? Ça va. Ma boutique moi très bien. Tu sais, la boutique Sadi Congo. Je sais. Oui, puis boutique on est Merci si. Merci. Na Éthiopie. Ethiopie kanda kanda. Non, pesa kaka na pesa kwa. Ya boutique ya merci si ma biso taka ba nzota boye foto lataka bilamba boutique wana merci. Sika noki bino mambo chacha susu. Non, ni mundo ba awa. Yoki na na kaisi 300 francs ni bébé. Tika mambo wana. Kafuna na kaka ilamba boutique ya merci sika. Ebike nde na boye, ndizana na petit mot olia te. Nde na yo deja santonde na. Na olia ba pona yo. Sante na mona tondi eh. Yamba. Oh. Ukata nani sesele epwale. Utika nani kuya. Sasa kuya no kuya. Sirene, pardon sala nduku, tuzana posa lelo. Tala ndenge atoki. Asali mosala vraiment. Mama, yo kofanda te mpo ntango banda kokangela bango ezala na vivacité. Likambo ezali boye. Oyo yo oyo oleli poale, oza komela poale kuna, oza komela ba bamadesu na baloso, tala bato bakoki komela yango bango oyo. Mama na patron ye moto akuta patron wana oza komelela awa. Yango aza na likambo ya koloba na bino, bobanga ye botosa ye lokola botosaka ba mama na bino, aza bi mama pardon, ata atuni bino bomona bomona mabe te ha ye alobela bino ay mama loba sesa baposa na ye lobela bango mama. Mama, boyebisaka ngai na kati ya ndako bino bozali banani? To baleki ya mwasi. Boza baleki ya mwasi? Ngai nabuti mwana mobali kanti tukumi zuba. Donc bino na kati ya ndako yo Lokudiaka mwa mundu ya misu tumunaka mpasi eh? Passion, passion. Bubutaka pe te bazuwa pamba pamba. Encore. Bino na mboka na bino boza na ndako kulala. Encore. Kulala likola nzete bangala. Encore. Nalulala. Eva zoba mpuku mbwa kimpukulia. Encore. Bino bolakisaka niki mwasi eh? Ngai bino nazalaki lokola bino bino kongala. Lelo na ndako boza kobetela motolo. Ngai tala ndenge nakomikuwa. Mama na nalata ba bijou. Ngai nazali na loka to ya kolata tala na kotanga makolo. Encore mama. Ibu bana to na diete. Basa mususu. Bino si butela ndako yo. Bulu bilanga lelo. Basa mususu. Bibisila mama wati babi wata ndako. Mama, lubila bango. Tala mama, lubila bango kubanga eloko te. Batinda ba defendaka basoki bamoni patron, omona patron aza kopekisa totika koswala. Omona patron alingaka Basi eleki. Nalingi yango lisusu te. Mama. Tala makambo. Patron alingaka boye te. Pasi oye na ndako ya mwana na yo ofandi ata kofanda te omoni otia deja bamakelele yo olingi olakisaka nini soko kanda mama yo olakisanga kanda yo obosani kanda na nga wana eza likambo ya kosilikila te mama pardon tala eloko asilikili bana aye kozongisa simplice ye aza kokanisa yo kopele simplice atikala yango asiliki otikala mwana tika mwana na j'étais toujours dit yo oboti nga ntango oye na ndako na nga mais bakiti eza ebele ofandi na kiti boyozolakisanga kanda bokoyebaka mokolo nga nasilika na lisenso. Makambo ya famille nasilika na kisenso mais bamanga na kisenso na ya mobesu na ya kotela si ekweyaka. Likolo kanda. Oui. Mais pardon biloko nde wana fallait omema nga kanda oluta bamanga na nga. Oyawa omoni nanu mwana na yo te obandi oganga mais ogangela nini? Nganga ata mama. Ngeni, naza koloba bona naza koloba na pamba te. Ngai na tata nayoki sita kuna. Tosali mokolo boni toza kolia. Kaka nzela wana ndako notala bati bandeko basi nani baza kotunga. Wana problème na yo mama eloko eloko nga na boya na vie na nga hein eloko nga na boya na vie na nga finga nga tonga nga tiola nga mais kotangela nga kombo ya mwasi te est ce que mwasi na nga aza ozotanga kombo na ye et puis mwana aza aza ndoki hein oza mwana aza ndoki hein Ye moto akangi mabota mwasi na yoko. Koloba boye te. Kisita. Hein mwana aza ndoki. Mwana oyo bato bayebi no bakangela ye kindoki mpo batindaka ye boudin batindi ye bodo ya ya noir ake kosumba ya rouge omoni kindoki mwana oyo aza nango kindoki nde wana batinda boudin mosusu oko kosumba boudin mosusu. Sikoyo problème na yo mama eza nini? Tika mwana ye awa. Namoni koko aza koya, aza kolela mingi babengani ye. Ipai ya nani? Ipai ya leki ya mama wana azali kuna. Ye nani na kati ya ndako ya Mais ye nani pourquoi poloba ye nani? Ye nani? Ye mwasi na nga. Soki mwana asali mabe babondela ye. Hein? Oyebi makambo ngai nazomona na ndako oyo likolo ya mwana oyo. Makambo nini? Hein? Nyonso eza ya koloba te. Mais lokola nalobaki na yo olongwe na ndako na nga olongwe. Hein? Je dis et je répète na ndako place na yo eza te. Eloko eloko ezobikisa yo. Hein? Eloko ezobikisa. Moi j'ai sillonné le monde. Hein? J'ai sillonné le monde. Nakoma ngai. Eh papa Azobe. Nakoma aux États-Unis. Hein? Mboka moko babengaka Massachusetts. Alors na mboka wana qu'est-ce qu'on a fait? Bana nyonso ya mobulu oyo babotama na bafamille ya mbongo. Soki oza mwana mobulu lokola yo na Massachusetts, bazwi yo, bambome yo, to babomi yo, bambome yo, okomi makasi lokola ebende. Moi j'ai vu bakikele ya minene na Massachusetts. Massachusetts. Bakikele moko ya minene, alors bana boye soki aza mobulu, aza ndoki, bazwi ye, bakomisi ye lokola ebende, bambome ye très bien, batoboli awa, bakoti ebende, bakoti ebende, bazwi su mosusu batie awa, bakoti ebende, bakoti ebende, bazwi su mosusu batie kuna, bakoti ebende, bakoti ebende. Basali ekipe. Kikele, ozobeta, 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 ozobeta okotami na Congo. Mais je finirai par otindi na Massachusetts. Tala simplice, tata yo alobi mabe te. Ndenge apesi yo tori wana, yoka mpe vanda awa kwa ntango ozonga awa babuzuba wana. Afanda wa. Place na ye eza kosuka wa te. Oui, papa phénomène ozala komikitisa te. Namikitisa, namikitisa. Komikitisa. Mama. Mama ndako lokola ye. Qu'est-ce que fait ma papa Kongo? Olingi olakisa ngai. Papa, papa Sobe, naza na kanda. Nalingi koyoka buzoba wa. Merci papa. Mawa mingi ya papa. Mawa mingi. Est-ce que est-ce que ozo reconnaître te pena? Ozo reconnaître te, zo tsama makanisi simba papa. Hein? Tala mama mama na yo aboti amoni la pasi tani nazola. Attention quand on remarque, hein. Même des remarques. Ceinture, ceinture. Mais papa yebaka ngo lelo yo soko okufi moto akoremplace babie na yo okozala. Ah, tu vois, au moins langage ya sorcier. C'était le langage des sorciers. Nga nakufa. Donc, tu vois, tu vois, tu vois. Donc, yo na vie na yo, eloko kaka yo ozelaka, nga nakufa. Comme ça, yo héritier biloko na nga. Pardon. Mwana oyo. Pardon, pardon, zela, pardon, zela ngai. Nga nakufa ye aremplace na nga. Mwana oyo ceinture, ba biloko avimbisi. En tout cas, namoni aza mwana ko négliger te. Zela nanu. Quand même aza na notion. Zela nanu. Eh, nani? Semeki. Ah. Zela mbongo na osengaki ya nini, hein? Pour la robe, hein? Merci. 6 000. Natie 1000 dollars pour le transport, hein? Natie 6 000, tous 1000, ça fait 7 000 pour la 1000 dollars pour le transport. Maman, nazopesa siko mbongo. Mbongo nga nazopesa yo mama. Tia yango basaki ya fufu, utie ata ba carton ya ya ba carton ya masanga, ba casier ya ngombi, utie na ndako, babolia malembe. Mwana likambo abimisi awa, mama, mbongo nga nazopesa yo. Nayoka kutu te ke mwana wane mbongo wana. Lokola ye alingi kondima nga tata na ye te, mbongo nakopesa yo mama ko. Donc mwana aza na droit ya kolia mbongo wana te. Nazopesa ngo yo mama oboti nga. En plus, ndenge bozozonga, soki okofuta transport, futa yo moko. Mwana okofuta transport te, okozonga makolo. Je vais te prouver que je suis ton père. Nakolakisa yo yango. Oyoki te ke papa na mokili aza nzambe ase? Nanu bayebisa yo yango te? Comment? Qu'est-ce que tu veux m'apprendre moi? Yo kolakisa ngai nini? Yo bato ba ngai na traitaka na bango. Yo soso wana wapi lorango ata pembeni ozopusana pembeni wana. Te comment? Yo soso wana ndima ngondo opusana pembeni na ye. Attends, ye PDG wa belo ngo bia lukaki yo mkoma na busa oyibisa. Mama mbongo na j'insiste mama. Mbongo nga nazopesa yo mwana aza na droit nango te. Comment? Mbongo nazopesa mama, mwana aza tona yango te, même pas le ticket. Hein. Patron, peut-être wabelo na patron Mabela. Patron Mabela? Ah, baluka yo. C'est mon niveau na ngai yango wana. Eh, Sirène. Sirène. Oza na mbongo mama nga nazopesa mwana aza na tona yango te, je te le dis. Tie basaki ya fufu mama. Kutumisaka patron Charles Mabi. Oza na oza na 20 francs moko wana. C'est bien là 10 francs. Oh, ça va pesa kama. Est-ce que 10 francs? Wana mke kudosana. Pardon, pardon. 10 francs wana nza kopesa mama. Non, j'ai dit, on l'a très bien dit, c'est 10 francs. Comment? Nga kuyukila nga mpe naza mwana mosala me naza mwa mokolo na ndako seboye esalaka nga mpasi. Mama ma 10 francs. Lasa na ma patron ata yo moko. J'arrive hein. Ozali patron na nga, limbisanga soki nalobi 10 francs. Ha! Boni boni. Boni boni. 10 francs bon. Batela badi. Bon, Mama. mosusu ekotikala. 10 francs oyo kozwa yango te. Kesanga suicide me. Kozwa yango te kanga yango na songa liputa. Kotikala kozwa yango te ipolila wana. Papa phénomène. Kanga. 10 francs eza moke. Oza kobenga nkombo na pampamba oza komena ngo. 10 francs eza moke. Ah, donc, Kuna mosusu kuta ekotikala te. Tikolanda ye, hein? Tikolanda ye. Motuna esalaka bien. Ezoyebana te. Bino eza mabe kokokisi na bino wana ekopola. Ndobetika mobimba akomi kikisa eza te. Mikitisa. Wapi mwana wapi mwana awa tomonaka mwana kobima Nzambe nde babe apesaka mwana, Nzambe apesaka ye tomonaka oyo akobima babe Wana mpe ndobe mwa mosala kotia papa. Olongwa. Etalaka. Alonga bato wana. Jour oya omona lisusu ate. Akende kaka kende. Mwa mosala mobimba akomi kikisa eza te. Hein? Boye ndenge nini? Mama ya Eloko nga na boya na vie na nga, moto a touche personnalité na nga. Je n'autorise pas. Mais comment se fait-il que yo moto ye en tant que flatteur ozokanga nga na kati ya ndako mbongo mbongo na ngai tokenda lotika Ezalaka te semeki. Comme ça, voiture ezwa yo lotiko, hein, c'est ça? Tala neti biloko boye nga na kusepela nango te yuza mama okuti ye bosikoyo baoyo wana bazali famille ya mwasi na ye oli asalaka mbongo wana apesi na famille ya mwasi apesa yango bino ye asali bango te aza kopesa bino soki 20 centimes 20 centimes mama okosala yango nini transport yeyo mabulu bongo ceinture aza kopesa 20 centimes bufutela ticket yango wana mama kodécourage te ezala na kondima puisque bible elobi la foi vient ancien combattant napesi yo verset bibisi wana na ntango yango fungola na ennemi okomona ndenge karine abomaki ndeko na ye rebele mpo na kindumba kijalo bafamille wana baza na jalo ale patron amipesi mpo na bango patron nayebi te aza koma yango wana botiango na motu te alleluya Amen. patron azali motu makusuku mpenza bolubili ye akomona abandi kosalisa bino omoni patron ndenge azala abandi kosalisa bino soki bozangi oyebisi ye patron toza na mbongo te okomona bolanda wana te na baraki azali ndoki patron Naza ye na komona ko? kisi patron balamba ye mama abondela makasi mpona mwana na yo patron pesa ye na nzambe alleluya Amen. Naza kokanisa naza koteya te olembisanga nde naza koloba lelo Sala eloko te tata. patron nga nde nayebisi yo mpana patron mama kolalisa te azali mwana na yo lubila ye lubila ye yo ozali mwana ngai tika komipesa na famille wana baza kaka bato mpe neti biso mwana patron koyoka na ye aza motu te pourquoi bayoka bino Naza koyoka. Nyonso kaka topesi pa ye tata Nzambe. Ye kaka bongo oyokonga mama soko nabimisa yo upesa yango kaka na nzambe oyoke ya Nayuki tata. Donc ndenge eza boye wolo mpe farata eza ya nzambe. Nkuni oyo mpo nabuka yango nake na manenga bankuni eza te nake mbolo nkuni eza te naluki dingidingi masengi kimpakasa kizwau pambamba mbakala natuni lundungu nkuya bankuni eke wapi o kende kuna na njili blaseri nde toye na njili blaseri tuzungu ye, ye, ye mundu edi donc aboyi kaka kupesa yo ata mbongo. Ata kutu enka oyo. Mwana aza ndoki. Asali mwana oyo aza ndoki. Simplice Sisi yango babenganaki ye. Wa na makambo nini? Mais apesi nga nkele kutu obi na posa kosanza kutu. Mpo nini? Azolia ma fufu na miliki ya poussière. Fufu na miliki? Nzala oyo ekoboma biso e. Tokoliana. Ah, enfin, iyoma eza adaptation. Po bana Ndjili okomona voiture moko baza kotia moteur ya dange. Adaptation te. Ah. Yete simplice. Fufu na miliki. Fufu na miliki ko. Ta mosusu nzala eyoma koluka boya te mpo mwana. Tosala bongo. Badina miliki yango eloba bakoko. Eh, petit manquement grave ya ya ya. Petit pusa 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 na. Yo makubeta yo. Hein? Yo, naza père aleki na yo. Keba na langage. Mama, kozwa ye ndenge wana te tala. Yebisa koko no ta pe biso ba sportif hein. Tolingaka te moto alobi mabe po okozwa donc eloko moko ezalaka te. Na bosi koza mwana. Ora yo. Eh, yo ma. Bafendi na yo na mwana. Ala makambo. Yo, kecho yo basukula. Simplice, bateka kechi. Tala mwana moke kutu aza na makanisi. Bazwa kechi tuteka po tusumba biloko tudia. Ebongo tata na ye mundwedi. Mawa! Bazwa kechi tala nzoto. Ah, mwana ntendele ya. Bapake na tolo. Mawa! Mwana boye kechi bateka. Iyoma, teka yango kaka. Teka kaka. Teka. Eza na ba idée. Ana ba idée. Bon, iyoma. Oyo mama bezopesanga deja mama. Ete tokóma na niveau ya koteka baketi. Kolela te. Naolela te na miso mwana naolela. Nalela te. Kolela te. Nalela te. Kolela te iyoma. Iyoma. Tika kaka. Petino tala. Pero atemo. Ora. Bon, iyoma. Peti aza na ba idée mwana. Likambo tata. C'est la vie. Ok. Petit aza na courage. Aza na ba idée moko. Tala na mbongo. Idée moko génial. Mais manque de substance. Bon, iyoma. Yo faut kende pa mundwedi. Luba mundwedi. Tata lobi. Eh. Ah? Soki pa na ye kutu rien. Iyoma, soko boyi kukende. Ukubaka ku. Donc vaut mieux kutu abokende nga babetanga ata 1000 chicotte na ndimi. Soki apa mutu wana faux kombo. Iyoma, pardon, oza mwana na ngai ya mibadi na buta na mpasi. Tala tokomi koteka bankuni likolo tuluka mbongo kudia. Kende kaka ata mbala oyo, hein? Soki adingi te uzongi, pardon iyoma yaka. Iyoma, pardon. Tala jini ndenge koma. Kasi mama, pesa bakanda wana. Obi jina na sokola yango te. Iyoma. Soko sokoli yo ke longwa. Yoka. Iyoma, kende pa ya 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 na yo mundwedi. Loba tata lobi. Biso kuna na ndako, mwaye te nzala. Tala ndenge ndako ekomi. Tala. Na libanda boye, ebongo prasa kudali. Loba nga na lobi apesa biso carton ya ngombi. Carton ya mbisi ya lameli. Asombela biso nsaki ya fufu. Loba lisusu abakisa na saki ya loso. Kwa mama na ye atekaka na pe nga natekaka bankuni. Na saki ya makala. Na saki ya makala. Et puis kubosana te loba na ye lisusu atindela biso mbisi moko nayokaka ezalaka mpa na ye isobe. Eh, tata esobe aza domestique boyi na bango. Aza très impoli. Keba moko mosusu obenge o mbisi soki ayoki yo akomanke yo. Nga nakanisaka mbisi te. Kisita, oza komona tata naza moto malamu. Soki okei kuna moto akoyamba liboso tata wana soki. Aza zati mwaye te ko. Ah. Bon, iyoma. Kende. Bokotia doi. Hein? Simplice nini? Koko. Kende kaka eza ebele. Mais yebisa ye. Tala kaka. Tala. Atinda. Ndenge akoko alobaki na cardozo. Allez, yoma. Kende. Petit boy alelaka naka très sensible. Tianga tike. Tike eza te, kende kaka makolo. Iyoma, soko ye tala nga na bilanga. Hein? Naza kosala ndunda. Sawa. So mwa fufu ali bobomba kaka. Likambo te. Tala. Nga na na nabongisa bakoni wana na tie kuna. Koko, mais esala rien. Bilanga eza moko te na mokili. Nakosala pe elanga na nga, bato pe bakobuka pe bakolia. Esala nga na Mwana boye makanisi ya boye vraiment. Ah. Likolo kaka na ndako. Oh, quel merveilleux! Il gravite partout. Que Dieu soit loué. À qui j'ai l'honneur Oui, entrez s'il vous plaît. Mmh, Soloka. Gauche bien droite Gauche. Non, assis-toi à ma droite. La femme est la gloire de l'homme. Quelle bonne nouvelle. Quand yo te chez ozomona te mikolo. Lobi nayebisaki très bien que naza na bafaire. Ezalaki prévu tokutana na bistro na 15 heures mais bacontretemps service. Alors, quelle bonne nouvelle. Te omoni sœur hein apesaki nga mbongo moko boye fallait nakeluka parcelle sikoyo toyali ba commissionnaire moko boye fallait bakozwa nga me baye te yango nake luka bango mpo tokende tala parcelle yango. Quelle sœur? Ma Moyindo. Ah, sœur Moyindo? Eh. Sikoyo bozwi eza parcelle? Namonaki yango sikoyo fallait nakende nakepesa mbongo. Soloka toujours ba sac ezangaka te na maboko. Moyen te chérie. Etika saki. Mais natalaka na kati ndenge eza na kati wana. Eloko te. Montre-moi un peu. Ezala biso malembe te. Donc c'est que mbongo eza na kati yango. Yango. Et là, Soloka, ça c'est combien? 150 000 francs. Montre, montre un peu. Talaka yango na Je peux voir. Eh? 150 000 francs. Eh. Et c'est plus ou moins 3 000 dollars. 3 000 dollars. Bon, moi, la moto, ça la hein. Comme ça, 150 000. Euh, longola 50 000 francs pour la yo. Pour la ngate, na osimba monte, pour la yo. Pour la ba master ba coopérant. Donc ba terrain vrai na Kingabwa avec 100 000 francs congolais. Tout que soit terrain moko ya très chic. Donc pepele. Avec 150 avec 100 000 francs congolais. Comme ça osimbi 50 pour na yo, ndenge osenga ngai mumbafu. Alors, tala nouvelle ngenge. Hein? Et oui, eza nouvelle ngenge. En tout cas, mina yango te yango olobi bongo po sara tina etalaka na nini na debonhomme soki nakesi na kingabwa lisusu fala ta esika ayebisaki ngai. Soloka, naza metro. Naza metro. Naza na vitesse de croisière. Nayebi qu'avec 100 000 francs tokozwa terrain kitoko même soki sera akomi esika wana non pepele akosepela trop. Namoni longola eza 50 000 francs congolais na sac comme ça totambola avec 100 000 francs. Ça peut marcher. Te bongo te chérie. En tout cas bongo peza moyen te. Po deja tokotaki ba commissionnaire basala ya place yango ya bien penza. Nga moko nasepeli na place yango. Mais Kingabwa de bonhomme soit limité. Ozomona te Kingabwa eza deja na na vitesse de croisière. Pesa ngai 50 000 francs natia na sac comme ça otikala na 100 000 totambola na 100 000 francs. Ok. Ezala pa na ngai ti. Napesa 50 ndenge nini? Nalobi 50 eza mpo na yo, mpo na ngai te. Nga na kosimba mbongo wana te. Te nga namoni boye eh, zela nga lobi na 10 heures. Lobi na 10 heures? Eh. Mais kasi tikelaka 50 te. Te, nake na mbongo ngo lobi na 10 na koleka awa toke na ngai moto otali place yango. Bon ça va, na accompagner yo po avec mbongo oyo otambola yo moko te. Hein? Tala kaka monde ndenge ekoma donc bato baza na posa mbongo baza trop. On peut aller, tu prends le, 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 tu prends le veste. Wemba mpenza aza ndenge ati pato na nzembo elongo ya mondweli bakobanga bakokanisa lwande mama elongo ya mondweli bakobanga bakokanisa rebelio elongo mabe oyaya oya oya elongo kolo mama oyaya oya oya elongo ebebi nzambe oyaya oya oya elongo ya mondweli bakobanga bakokanisa lwande elongo ya simplice bakobanga bakokanisa rebelio te bandela bandela ndenge oyembaki liboso bandela nayemba simplice te oyembi bongo te bandela ndenge oyembaki ko bandela elongo ya simplice bakobanga bakokanisa rebelio elongo ya simplice bakobanga bakokanisa rwande elongo mabe uyaya nalobi eh. Nzembo wana oyembi vraimen ya solo eza kitoko hein? Sikoyo moto wana aza patron oza camarade na hein? Patron na yo hein? Ezala mbala suka ya ndenge oyo ndenge ozoyemba bongo yo moko ye mundori ndenge azala ye moko soki oye kokuta oyo ndenge wana ozoyemba yo komona ndenge bakonango na likolo likolo soki bakokotya yo suku wapi koyemba lisusu bongo toyoki nakoyemba nanga mosusu nga nalambaki makwala nasumbaki makwala nalambila ngo diata Diata ekoma na moto, ye moto ya liboso kubeba makwala mpe abimisi basende na ye. Ah, wana nzela ko. Ah, non, apa bon. Ah, zona service. Ah, zonga. Nazo na part. Oh, Sila, wana nani? Ngai. Famille mwasi to ya mobali? Ya mobali. Ha? Ya mobali. Ya mobali? Ah. Hey, James. Roti Mayevo. Phénomène. Ah. Mokonzi ba dome dome. Pete na ngai. Enyo boni. Boyekati. Omoni bino nde bato kofale buyaka awa. Ya solo. Bino botikaka te ma. Bafami wana mosusu ya mwasi ndenge bayaka komona patron mabe kopete aza kolomba bango. Mais bino moko moto bakolo patron bolielaka ye te. Eza rien. Bosalaka erreur moko continentale. Eza rien. Nayebi mvwama ndeni. Kaka bien. Okilota marque nini susu. Miskiti oyo coupe ya papier. Ya papier. Kasi ngai nazali phénomène te. Bongo lipapa oyo. Les géants. Euti wapi? Oyo nouveauté les géants. Comment les géants? Ndeni mvwama. Bon, namoni azali na nsima mais moto azali wana kaka. Namoni na nsima mama azali. Kotisa ngai eli nde mvwama. Ah, Nyoms. Oh. Notima yevo. Ah ouais. Koko Didi. Ah, ndeni naleli yo fort. Moi kala, Mets-toi debout, mets-toi debout. Bon, zala prudence. Oyoki? Obalabala te. Ok. Ok. Nali na serviette ye. O serviette. Hein? Mopaya te. Masanga na ye. Masanga na bomela ngo mwasi mwasi aleka ngo matati nde nani? Hein? Na leki ne mandu. Hein? Eza ya ye. Asi ya mundori soki aye bongo nsima yango nde azosomba ye masanga. Oyoki? Bakompare mwasi aleka mbongo akompare jus na yo. Hein? Boni ko? Alors kekele kele peso be. Donc yo ofandi wana ofandeli wani mpo akopesa masanga. Po masanga wana kojete kuna eza ya yo. Tozosolola. Ah, mais aussi, pour nous montrer chaque fois qu'on décevoir là. Devant, devant, on dit bien devant un supérieur. On tend jamais alors jamais la main. Non, non, bandela yo. Et puis je suis devant ma femme. Non, non, il y a une femme, non, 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 Le bon, on a besoin de les gars, je ne sais pas. Dis, il faut être poli, hein. Thierry. Naumela te po tata moto atindi nga mbangu na ye awa. Mais toi, bon, excusez-moi, je viens d'arriver. Est-ce qu'on peut excuser Oye na masolo. Tata moto atindi ngai mbangu, transport eza pasi. Excusez nga, na sieste moke. 4 heures du temps ya pamba. Na sieste ka moke 4 heures du temps ya pamba. Après sieste, tosololi na biso. Yaya tala, transport eza pasi mpo nazonga. Po yaya nani tata atindi po nzoto mpe eza bien te. Atindi otindi neseka fufu. Maman Mais non, non, sois bref. Lobala en 2 minutes. En 2 minutes. Osaki ya fufu, loso, soso, donc nyonso kaka wana. provision et puis na ata mwa okamwisa ngai yo moto oye koflatte ozotia baprovision baneti comment? Quelle façon de flatter? Quelle façon? Mais là, c'est une flatterie. Oya kosenga ou pas? Kosenga en français c'est quoi? Po otanga mibali te. Natoli yo. Mais on est les autres, na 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 Hey, Nyons. bokomona ngai boye. Nyons. Yomona ngai awa. Hey, Nyons, qu'est-ce que vous faites, papa? Yomona ngai awa. Ah, eyoma. Malemi. Ti ozokanga wana na ndako ya nani? Na ndako na yo mais oza ya na nga droit de l'homme. Mais bobo yebisa papa na mama babota nga mais babota mbongo na ngai te. Tu ne peux pas alors tu ne peux, je t'autorise pas oya na ndako nango ganga. Comment? Pamunderi. Oyinga malobi awa. Alobi ya yo obota mpango mama moko te. Alobi yo kutu yo bazwaka zemi na wana nino na basundolaka yo na mama na bino. Mwana mobali oyo. Alatuka yo oza mwana bango te. Et oui. Sors de ma maison. Sors de nakobima te mokobale ngai awa wana nayebisi yo. Nini boliko? Bana malele. Mama. Wa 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 wa. Simplice moto akoloba bongo. Et puis, Simplice wana, mwana nga soki akufi bakokunde na Gombe, to bakosomba kuwa te. Ndenge ye moto bakogoma ye, batili ko bakomi rip. Eh, bakota mobulu awa te. Apimisi ordre. Nini, nini ya- Akenda kolanda ye. Sirene, oyebi makambo eleki awa. Nini yango na- Yaka na expliquer yo. Yo telemi awa. Union ya ye. Hein? Union ya ye. Atuni mama. Olingi nasala yo nini? Ali mama. Na nzoto mama. Bango babeti mama. Non, monsieur. Babeti mama. Ah, nani? Moindo. Ah, sikoyo ezo nécessité faut que le traitement na, na Afrique du Sud. Endio matimba tabo. Abimi te abomi tout. Donc obike na biso bamama basepeli makasi. C'est vrai. Basepeli makasi mpe mpona lingabo. Basepeli. Yes sir. Tellement ba mère basepeli nango nga mpe nasepeli nango trop. Donc ozomona donc toza na 4 parcelles. Mais sikoyo oyo wana alobaki au numéro 1. Numéro 1. Donc si tout va bien, donc dans 2 semaines, grande sœur azokota. Ya solo. Si. Te ye ozala wana te, ye azala mpo mobali na ye pa nani chef Mouya. Aza mpo mobali na ye wana kaka po ezalaka wana. Ça va. Alors eza rien. Bien que terrain mais moi nga batie moto moko bakengela parcelle. Eh, ezalaka bongo. Tu es prête? Na prête. On peut aller. Tokekute kuna. Il nous attend. Il est là. Ça va. C'est pour ça que j'arrange dans mon sac. Quel numéro sac? C'est ça. Il m'a déjà on a parlé. Merci, pas bien. Hein? Oui, chérie. Yaya tokodingani wa vwanda gomoko muposi wa yibi mbongo zingani mama wakota mubisi dingani wa vwanda komoko pieke pieke siakosili yele yako waya ye minsambo ya ozwanga te makambo nini mbwana chiffon ehe eh, bana balabala soki kaka bomoni moto aza koya na mbongo badolwasi bokomi kolanda ye buzadi bimpukunya binkakala balesa bino mbika ukendawa nzula yikunzolanga ingeye uzunga boye nzula yikunzolanga ingeye ha mpo bamoni yo na mbongo baza kolanda yo na bino na mikolo baotinda bino mpe boza na bino na mikolo bagayard zero gayard zero barata vie oho bumonaka mbongo te makanisa mbongo ah. Tata ah? Bon eh, basaki, basaki ya fufu na, na karto ya, ya, ya mbisi utiki na ndako makambo namoni eza mosusu oyo basu basaka fufu makambo nini ko alaninga mbangu mbangu wapi nani na revolver nani ye yako mundweli bon nani e ngai kisita ye diete nteba ngai eh? bosikoyo mbongo apesi te apesi te abi nayebi soki otoyemba na suka ah! Oh seigneur nzambi mokonzi mokonzi na place ya mwana oyo soki opiaki nga ata 5 mapata nde nazala bamaki ah! Oh ngai ye nzala ekontinue ah! Mwasi ne surtout mwasi na ye mwasi na moindre croisema na balabala akosantiri ngai acolicholi biso ah ngai vraiment likambo te nzambe ye moko ayebi loba nga te motu nabuta mundwedi soko nga motu nabuta ye ah likambo te. Oh, stop. Ouais. Ndeni ko mutu nanga. Tout va bien? Nazomonana te. Oh maman. C'est Soloka. Soloka. Mère Soloka. Moi c'est staff hein. Ah, staff. Ouais, en tout cas nazeli bino ya trop hein. Depuis 8 heures naza ti sikoyo tokomi ba 11 heures fallait kuna déplacer mais na comprendre te bozwi mpe kaka te nayaki toujours obligé ya kozela bino. Ndenge nakozaki ok donc il fallait que Soloka koma na ghetto après tokangana tobendana. Ouais ouais. Donc ndenge aza boye aza prête. Ana mamutu wana. Tout va bien. Ana combien? Bon, 150, 150 francs. Ah, te wana tokopere te. Ka ndenge natimbisaki oke fo ezala mamota moko ba 300 000 francs Oh, qu'est-ce que je dis 150 000 francs. 150 000 francs. Oui. C'est 150 000 francs. 150 wana vraiment vraiment mobulu. Fo 300 000 francs congolais. Te soki wana wana te tobayele kopa wana. Po même vieux Mbelolo ayaki apaye parcelle wana mais na budaki. Parcelle oyo ndenge eza boye eza ya famille. Ozo comprendre? Père ndenge ntango akufaki asombelaka mwana mwana parcelle na ye. Oyo eza neti oyo eh, eza ya ngai quoi. Donc ndenge eza boye nakobeta yango. So natekeli bino wana nakokoma nakomeka moke kosarrange na bango mais solola mwa bien na prix wana po wana mna Staff. tokopere malgré oyo ya mutu na nga. Ndenge nakozaki yo lobi, tala kaka. Oyo azali hein, chair de ma chair. Mbo yango eza wana. Tout va bien. Nyonso ezali. Monisa wana, monisa. Eza vérité ti. Mbongo ezali ti, bongo ekoso po wapi? Mbongo yango. Rempli faux. Epesa kitoko, mais omoni Normal. tosola vrai eza te. Po toluka mwa esika moko tovandi, hein, tosala mwa Il faut confirmation mona penza mbona mbona yango eza normal. Mais moi teri yango ti. Eh, parcelle eza yango oyo, hein. Ozo comprendre eza na terrain quoi. Pompe mpe eza wana déjà. Malgré na batongi te quoi. Esukeli à partir ya côté wana. C'est bon. ndenge mpesa boye ozomona donc euh, moi jardin moko ya skit ekopesa mpe bien bo ndemana bibie bolinga ndunda trop Sinon te ndenge kopesa kitoko. En attendant ke botongisa, okobeta ata grand jardin ekopesa. Moto namoni mpona benda banchese, benda banchese comme ça. Simba. Ça rapide staff. Ouais. Soloka. Esenga trop. Monike kopesimila. Bobukana nano en attendant nabenda mpe yanga quoi. Donc pepele ndenge eza boye donc ingasi ozo comprendre le maire fo basepelaka nde soloka azali ba esa vrai. Sikoyo eza nini? Fo tosalaka l'histoire. Obimisi lar tosali mwa mikanda nayebi te soki oza na biki wana wana si. Tosali na papier na Te na osalela yo comprendre kozala kozala pressé te na osalela oyo et puis livré ozwa ata dans quelques jours. Oza na feuille? Eh, na na feuille. Grand matin tokozala na calme hein, tozalaka na boyi soki bandeni. Soloka ofandi na ngai est ce que somona ngai na baventure? Grand maître nayebi te soki azozwa nga aventurier. Oyo pire. Soki aza d'accord te na moto Non, kotika na moi, pasi na non, non, Te naoloba mpona bongo. Te mère na na si oyebi valeur na ngai te soki oyebi valeur na ngai peut-être okoki kotomboka boye te. Hein? Te talaka Sois toujours mbongo. calme. Imaginez que alobi na 300 000 mais mpo na nga akiti yango na 150 000. Il est trop gentil. Namoni kaka grand maître mbongo fo wana kozala na attention quand même. Ezali. Talaka. Donc ring eza ya nsima ozala calme mère. Osenga kosigner hein? Effectivement. Te pesa ngo. Nga na kosigner en tant que témoin. Ah. Bandika nyonso eza nango résolu, problème ya grave eza te. Ozala toujours na Mais confiance. staff là oyo na poche kokota te. Te kotikala problème eya te, hein. Nakotika nango nakoyeba ndenge na kosala concernant mambala. Mais pesa papier. Papier ya yo mpo na moni nde azongisa ye quoi. Master. En tout cas, confiance. Natiki soloka. Confiance. Je reviens tout de suite. Pas de quoi, je t'attends. Hein? Ça, moi, rapide comme ça, faut m'appeler en amour pour ça. Safi. Otika malamu. En tout cas, bonne allée. Hein? Ouais, Otika la. Stop. Ouais, confiance toujours. Ah ouais. Ah. Poni mfuka. Kesita boni. Malamu. Nzoka. Boni. Mwa moke. Ah. Noko. Mwana kazi. Ah, noko. Boni bien. Boye kaka noko. Eh. Tata fanda. Ngeye eyoma ngeye etelemaka. Hein? Tala kaka ngeye mosi bakiti tozali na yango awa. Donc pas moyen. Bon. Eh, mfuka likambo nga na yidi awa eza likambo ya mundwedi yo moko oyebi mwana na buti mpasi nini namoni te mpo na mundwedi tala ndenge nakomi kolata tala tala. Baza koloba eh, oyo tata buti mundwedi PDG kanti tala ilateli tout à fait moto alingi kokweya kanti aza ya kotelema. Mundwedi alingi kosalisa biso te surtout yo aza koloba mingi oyo eloko nini bino bokopesa ngai malamu nasalisa kote ya mwasi kasi kote ya mobali nakoki kosalisa te. Esalaki nga kimfiamfita na motima. Natindi eyoma abeti, natindi mama na ye afingi abengani. Tour oyo ngai na decision nga moko nakokende kuna epuis tata mfuka tata nzoka soko nakei kuna soko bapesi nga mbongo te kilendi vutukako. Eh, kisita makambo lobi ngai pesa epesaka ngai motema pasi pourquoi yandi mundweri hmm. mbongo nyonso aza kosala hmm. bantu mosusu balelaka ye mbongo wana hmm. bayaka minene bavimbaka ale biso ngai ngwa kasi nakondaka neti yo tata na ye po ngai mwana tata eh? mwana tala eyo nzota moto oyo oyo bantu baza baza kobenga ye poto mwinda. Kisita, ngai nazali yaya na yo me likambo na kuluba awa kisita mundu eri ndenge azali wana yo mutu buta ye okotisi ye na crash obimisi mbongo lelo mundu eri abandi kosala alingi kokipe yo te surtout nga ndenge nazali awa motima esalaka na yo leki na ngai alo nakoya kuna eloko ezali te alo kisita nakoyebisa yo boye fungola miso fungola miso naza koyebisa yo Pakolo yoka quand même naza mwana mais naza mokolo nakoma neti mwana liboso a po ye moko ya mundueri a perdre place na mwana liboso ngai naloba na boye botala mpe na likambo mundueri kaka te botala mpe likambo yo noko na bino ba tata su bino susu botala mpe makambo na biso bana eh eza kaka mpona ya mundueri te bopesa su mwa balumpe ngenge tala pantalon oyo nasukola yango su te anama nasukoli etikali na maboko iyoma ndenge elembi iyoma lupemba nini bakupesa lupemba nga moko tata na fula mundwedi azala malamu anga nzambi lobake mundwedi nga te motu na buta ye non eh, beau frère kobetelaka mwana maboko te po soki oza kobeta maboko bantu mosusu aza koleka na ye me akangi maloba na yo ale ekomi tata ndoki non mundueri ndenge azali wana ngai moko nakosala tout moyen soki tokozwa moyen te na yo tokokende kuna nasolola nayebisa mundueri eske alingi famili na famili na ye to alingi famili ya mwasi vraiment famili enyokamaka meme eleki na ye eyoma akoki kosupporte ye te alandi eyoma na munduki munduki abeta yo na kaya nga nakei makambo boye nakoka kosupporte mfuka fungula miso yo ozali noko noko naza na maloba mingi ya koloba kasi nabombi mosusu tala leki na ngai mama wangila vraiment aza kosouffrir souffrir mokolo wana mokolo wana ediputa abandaki kolata ikangami na nzete ya pondu na bilanga ko ikangami na nzete ya pondu mbala moko kia tala makambo oyo malamu eh? o oh, tata aza kopesa rapport te rapport yango yo kadiamboko nayoki ale yoma ale yoma sima nzela tokende fuka fungola miso nayoki Noa mwa mwa 10 francs. 10 francs? Non, en tout cas, tuka tuka nsuka kutu kinuini eketi tiko. Soki ozali na mwa 5 francs moko pesa ngai. Oh, ngai nasengi nini nakozwa wapi? Merci. Petit vaccin. Oh, 2 mètres. Nini petit bana? Comment va la santé? Tout va bien? Calme. Petit lela moto mabe. Eva te vie. Na ma poulet kutu lelo donc. Poulet? Na na kanda na mabe tala kaka. Na liaka soso na bona. So bona ete na Petit vaccin. Naki bana poussière à moto. Gomena vient. Fana na. Ndeni go. Calme. Na ma poulet donc vie kutu ndalomi nga lela kamu kutu donc vie ndenge vie staff alomi nga la na pe poulet. Na kamu nga mabe. Donc afuli yo. Ya na kanda na mabe ya keso. Petit vaccin. Est-ce que Francis staff azali? natiki kala mingi te nakenda kotika kaka soloka mpo namona bino awa namona bino awa lelo obengela nga nanu ye sa rapide te ve staff abimi moke Naketika soloko mpo nazonga rapide. Bengela ngai Francis Taf. Aza te velo na kusu te abimi kaka ba 11 heures bino ya ba 11 heures ba 14 heures abimi azwi car abiaki sefa kama odida sefa odeile kaka lelo. Olingo vacciner ngai? Bino kusu kwa. Na tro staff olingo vacciner ngai? Nalobi bengela ngai staff. Okokota na palais vie aza te. Ake wapi? Abi na ngai ade sefa azwi god na yango to adi ala onchika petit pesa na yo atiki nga maloro ape susu. Ni atiki nga maloro. Ake wapi? Ade sefa. Petit. Na ba 14 heures kaka kala te azwi kala Petit. kutu. Je ne suis pas l'ami de ton papa. Hein? Oh. Hein? Petit. Nabi bengela ngai Francis Taf afait ngo. Evi mitonga na kamwa po nakosa liboso yaka awa vie azali na ba vie azali bo siko nakosa lelo kaka kino vie azali te mpo na lisango kaka. Répète, ake wapi? Ake sefa ti akati ngambo. Est-ce que tu dis la vérité? Ah, nakosa. Bwana ko. Petit. Alors, soko osali maseki, hein? Soko osali maseki petit, nakomanke yo, hein? Soko oza na palais loba ke metro akomi. Tozobengana sikoyo eza ba fere ya kosala nango te. Vi mitonga na kamwa po. Ake namona sefa. André mise en scène. Hein? Comment? Donc ce que j'ai craint, c'est ce qui m'arrive. Ce que je redoute, c'est ce qui m'atteint. Qui trompe qui, qui vole qui. Donc ake sefa. Ake sefa. Donc lelo na bi te dana sala nango te mais lelo ida sefa Petit, nga na ke beach. Hein? Ake beach. Omoni te wana. Non, nazoya. Pitié. Merci na yo papa. So- Opesa opesa te nga nazongisi yo merci. Yo okumbuno pane baba yo lungwa nde. Ape. Otavole okolela te ye boye mpo nini? Papa lungwa nde aza concentré yo ndenge aza komela. Aza komela kwa. Nabetelo lisolo. Ha? Nakundima mpe oza kokoka te. Wanga kanga matoi. Oyebi ngai kote nga navandaka mpo awa nayakaka mosala kote navandaka kuna mokolo mosusu Gaston moko boye toza komona kaka toujours kaka oyoka sokosoko sokosoko aza kosula kaka ye wana kum kum tolobi te mwana mobali oyo nzoto nde eza bien te biso nyonso batata quartier na bagarçon tokangami tomemi ye tomemi ye ti wapi to na ngai wapi Bino bato bomemi yo to famille na bango? Biso bato ya quartier tomemi ye na sana tokomi kuna na sana tokanisaki nde kosokoso esuka na ye te toke kokutana na ba original moto mosusu soki abeti kun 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 omona ntango akobenga abendi boye tala crache sikoyo mosusu aza ko wana aye na lipa tilanga crache na lipa tilanga crache na lipa tata wana Papa pepeti kwani makambo na somo boye ko papa natali yo nini pe atili ye na lipa pwa ye wana ali crache apa yo yokaka nzanzi te makambo okoloba wana ondire nga nasala yo mabe nakanela yo bongo yango okozela nga nalia wana oh pe oh ah omoni bino nde motu moko oliaka bafufa Fufu ezali? Mais aza kokuta monene na yo aza kolia omoni te bona pitié kuta mbala moko ya pamba merci boki Ah, navanda awa. Vanda, meta Eh, devant. nalala zela moninga zela moninga tata ngai lokolo ekangami nazula yo nini wana bambeli ndako ya mondweri pete nakolia na maboko boni oza malamu ndoto nango malamu Eh, Eh, papa likambo nini ko likambo nini moto akolia nasali yo pena nini ngai aligoyaka ye yo kaka likoyaka soki alikoye ali ali tata ya moninga ali ya te tika tika moninga alia eh? papa moni eh, eh, tikako natali yo nini tala papa moni oyo eh, eza biloko ya mokili la variété tout est variété nyonso koleka Moyen te. tika moninga lia tika ndeni boyi tala Ah, tata yoka biso yo oza koboya nga nalia soko nga nabutaki mundweri te noza kongola makuti awa Ah, tata balubimisa balubaka te soki ngai nabotaka moyindo te nde yo oye na kati na ndako oyo ale papa eh? pardon Naza na nzala na place na wuti. Tika na lia ata mwa ndambo. Naliaka esika moko na moto te nakobima makero e. Lelo supporte na Tika na yo papa. Bamikolo boye, boza kowela biloko ya kolia. Boza koyoka soni te vraiment. Na miso na nga oyo. Tika lokolo wana lokolo te. Oh papa. Papa, boni. Ah, malamu mama. Papa, bon appétit. Merci moyindo makambo nini nakomona na ndako na yo. Se kopesi nga biloko na kolia mpo batakanela nga likolo na biloko na kolia moyindo. Kaka bitikela papa lia. Nga na ye tolia esika mo depuis ka. Mais papa, yo zela tour na bazopesa yo. Mais papa Sobe, ketala nyama wana to tolambaki wana so eza. Merci. Isobe. Abe. Zwa mpenza oyo ya monene. Okomona yango ekoleka ya yo. Oyo nga nakolia koyi te. Yoyebi koyi yo. Ça fait 6 ans depuis molenge nalia koyi kala. Oyo koyi te moko ja banyama. Sio. Eh, po ani dérangement boye nasali yo nini? Naza na nzala nga naboti mobali yo oboti mwasi sengeli toyokanaka. Nga naliaka esika moko na moto te. Wana ekila nakobima makero papa. Yo kabaka te nga nalingaka na nga Edgar Ngweso na Brazzaville akaba Edgar Ngweso wana oyokaka mais yo tala maboko makasi. Mama. Eh? Ah, moni te? Namoni kaka oyebi nzungu oyo tulambelaka Papa na barato ekoderange nga nakoki kokota na ndenge na biso Papa, te. nzela nanu te nazonga na makambo papa Foleme azolobaka ngai awa. Nzungu kaka oyo tulambelaka biloko oyo namoni eloko moko te kaka batomate ekangami kangami bapenepene nzungu yango biloko eza te. Ya solo? Ya solo ko. Ta, papa Phénomène wana te franc wana. Defa. Toza te franc na salisanga. Toza mbongo te mbongo na ndako eza te mbongo esili nango. Toza te franc wana ke rapidité sombela mikate ya 1 franc na nguba 1 franc otie na sani oye nango. Asombela nani? Kende kaka kosomba. Asombela nani? Sombela papa kisita biloko na nzungu mpe esili. Mbongo mpe mpe totyaka mbongo mbongo eza yango te. Mais yoka nde ozanga te mpe ozwa te mpe epa na nga mama. Mais yo moko ozomona mikolo nde tozovivre mbongo ya nango te mondele mikolo biloko ezokota na ndako yo omoni sanoki. Nga nakenda kodia mikate mama. Papa na yo aza kodia misuni awa. Na tour na nga nakende kodia mikate na nguba. Papa kasi wana aye kokuta ngo omoni falia na ye yo mpe na tour na yo okuta eloko mpe te biloko esilaki nango liaka nguba oyo nakopesa yo nde mikate papa bongo mabe eza wapi Nzambe apambola bino. Na moto alie te na moto alie mikate eleki. Merci. Papa, bon appétit. Merci. Oyaki. Sirène tala ona makambo. Oyo oyo yo aza komela makuti ebongo na tour na nga vraiment mikate na nguba mama. Mais papa na ndenge oyo oye biloko de ese esili nango. Papa aye kokutana na nyama wana yango wana azolia. Bongo nasala nini Sirène? Nasombeli ye bato natindi papa Phénomène asombela ye mikate ya 1 franc na nguba 1 franc nasali mabe? Mpenza yango mpe bien mikate moko yango 50 centimes. Papa Mibale. bokoboma mondori papa mondori oyo na mbongo te. Mama. Papa. Soka na libanda na biso awa bakoma kokanga mikate. Mama bakalinga. Bien basali biso mosika te kaka sokobimi awa. Pesa papa mikate alia. Otie na sani te. Kaka na sachet. Mikate yango emati. Tiaka ata ndenge wana bongo osali. Pasola sachet no tile kaka boye. Na barato oyo ekopesa nga mosala moyindo nakota kaka ndenge na biso. Alia kaka tata. Bon appétit. Fongola mpe nguba na papier. Sikoyo boza kolia goût différent. Hein? Yo oza kolia mikate à la ngube. Ye aza kolia makasa. Okomema ngo. Okomema na ye ye alinga kolia awa te. Okomema. C'est un formule. Ya komema. Lokola bomoni ngai mwa nga lelo kisita tata oyo aboti mondweli boza komona nga ndeti nsusu azamba kenda kopesa mbwa loba mbwa tata kisita kabili yo mikate na nguba Palombe te yoma. Kende kuma mama Nzambe asunga bino. Merci. Kuna bazala pasi bamema ta mpe yoma. Ah, kila likwikilaka mambo mambila yingi vraiment. Ah, eza kosalanga motema ke mfia mfita na ndako ya mwana na ngai bato mosusu badia. Vous serez jugé par un seul magistrat. Nani wa? Bon appétit, papa. Merci. Bonne monnaie. Bien. Mais, Moindo, ça va. Moindo. Mais comment Zobe longola bileka. Papa, oyekala. Makambo domestique, est-ce que yo oteyaka ye te, oteyaka ye? Vraiment, mbwa na nga naloba chaque jour il a droit à 1 kilo de viande. Mbwa na nga nayebi lie na misuni, nayebi lie na mikate te. Yo okenda kolesa mbwa na nga mikate ebandi ndenge nini? Mondolima yo okota na kosilika mbamo otina ta te, hein? Yo batindi yo mpe mikate ya bapesa bapeso mikate oyo. Luba kasi yo mutu luba pe nakende kopesa mbwa tata. Yo mutu opesi mikate na bapesa pa mbwa? Ngai. Mais non, ça ne se fait pas. Mbwa na nga amesana na bamisuni ya solosolo. Sikoyo. Non, nasepeli te papa. Mbwa na yo, mbwa na yo. Nasepeli te mbwa na nga bazo kolesa mikate. Merci Mundweri. Oyebi traitement na ye ekutaka nga cher. Aza wana soki azwa angine na pamba, il faut akende na Norvège. Mundweri. Okende kopesa mikate bo soki si si tombe malade, nani akosupporter? Nani azwa Mundweri, munu kilengi kwikilako mbwa. Mbwa oyo ya yo akenda kodia misuni. Mais eza regime na ye, faut na respecter yango. Nazwaki en charge. Hein? Tango nazwi mbwa wana en charge, je dois bon, supporter. Nga tata na yo, okozwa nga charge te. Mundweri yoka ngai. Omoni, omoni mabe na bino, on parle de, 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 de chien, yo ometia nga papa na yo. Bon, Mundweri yoka nga. Biloko nga nayili awa. Natindaki eh, leki na yo Iyoma, olandi ye na mondoki. Natindi mama na yo na Simplice ubengani bango. Simplice bazongi makolo, ndeko muasi na yo azongi na camion. Upesi ndeko muasi na yo mbongo ebele. Mundwedi, sikoyo nga tata na yo na ye upesa nga saki moko ya loso. Upesa nga lisusu saki ya fufu to misoni na nsusu tokenda kodia na ndako na mbongo. Toza komona pasi nga tata na yo. Papa, suka nanu wana. Suka nanu wana. Omoni tango mosusu nga na bino toyokanaka te. Omoni omoni papa oyo bokilo na nga. Aye poliment poliment afandi ba servir ye azotia makelele te. Bino excuse papa dès que vous arrivez dès que vous arrivez à papa makelele et puis je vous dis une chose. Système basalela ndako na nga eza système moko un peu sophistiqué. Ba makelele oyo bino botiaka awa facilement ekosala ke ba ba fusible sauter. Po ndako emisala makelele te. En plus Yo zoba, oh sac ya boye, sac ya boye, sac ya boye. Naza wana, naza na ba engagement, il faut na honorer. Omoni stade de martyr. Ba chinois basalaki yango batia tôle te. Nga na ndimi devant le gouvernement ke na kotisa tôle kuna. Alors natika kotisa tôle na stade de martyr, nakende kolandaka makambo na bino ba sac ya ba fufu. Comment papa? Mundweri, Mundweri vraiment. Gouvernement akotisa ba tôle na stade te, yo zwa otisa ba tôle na À part ça, à part ça, moi je me suis engagé. Ba filles nionso soit Bumbu, Selembao, Makala oyo baza na ba problème ya ba appendice natindi basala liste na bango nakozwa bango en charge basalela bango ba appendice alors natika charge wana nakende kokipe makambo bino ya fufu. Mundweri et puis makambo boza kosala nga nafundaki yango nakendaki na maison Wilco epai ya Patrice Mvuama camarade na yo Nayebisi ye, Patrice Mvuama, yo kuna na Wilco, Mundweri aza koniokola biso. Nalongwe nake tii epai ya Bena Papa, papa, yoka. Patrice Mvuama, yo ondimi akotika misala oyo minene minene aza nango na maison Wilco po atala dossier na yo? Hein? Beya Lubunga oyo ozoloba Beya Lubunga. Donc atika na ye ba, ba responsabilites aza nango na kati ya menage. Atala makambo na yo. Meme camarade na yo PDG Wabelo Rango. Mais Wabelo Rango, Wapi Lorango ayebi ba ayebi ba situation na yo papa tozo swana te hein. PDG Wapi Lorango aza kosalisa bato yo olingi kosalisa nga te pourquoi? Papa il y a ceci ngai naza na tango ya ko discuter te hein lokola oye na likambo ya mbongo je te dis que sur place naza na eloko moko te. Oyebi aza na eloko te. Naza na eloko te. Alors leka après 3 jours. Mundwedi nazo yebisa bino soko boza koboya kosalisa ngai Mundwedi lokola bomoni ngai nazaki mpukunia oyo ekokweyela bino. Okosala na yo eloko te, okosala ye eloko moko te, oyoki? Mundu akota na famille bangala okosala eloko moko te, po nayebisa yo. Nakota dejà na famille bangala. Okosala eloko te. Ozo tanga wana c'est sans effet. Bima kaka okende Ngai kaka, pe soki otie ba Mundwedi bima pa. nakokende te nakozala awa ti mokolo okopesa nga bongo to kosombela nga biloko oyo nalobi. Je moi je vous kende te nakozala awa nakozala. Mungweri omoni likambo eyali awa nga nali papa ya mwasi na yo est ce que okoki kotikela nga nzela te nabeta tata na yo eza na ndenge ya mabe te mais nabeta ye na corriger ye moke po bato nga nabeta na vie ata ye akotelema te nabeta bato nga moto nazalaka na bariniere. Lokola yo olobi okotikala awa Pas de quoi otikala awa jusqu'à ce que j'aurai le moyen na pesi yo ok hein otikala awa soki lobi to lobi kuna nazui moyen na pesi yo ok c'est pas un problème. Papa mane. Ba phénomène. Nga moto nabuti vraiment mwana. Chemise ale wana orepataki yango. Chemise ale orepataki yango. Ale. Chemise ale orepataki yango. Ali amunani te ale akumi awa te. Chemise ya lin. Chemise ya lin. Il comprend absolument rien. Chemise ya lin. Chemise ya lin. Ah ouais, elenga orepataki yango. Ah oyo bato wana ya pembe. Opesa bongisa yango kanga mpo na papa. Kanga mpo opesa papa. Bon papa toi tu restes ici mokolo ozwa mbongo okei. Hein? Bongo ye oza kokabela ye nga na Papa, yo vana na oka calme, hein. Balingi ya ndenge alobaki oyo liboso azozwaki. Sikoyo ya mibale ezoya. Ngai e oyebi na olelo fort e oyebi kati. Nde na expliquaki kobanga eloko moko te, zala sire na nga, je ferai des exploits pour toi, comprends? Zala à l'aise, nga na mbongo te, problème nyonso obanga eloko moko eza te. Yo ya mwasi na nga, babiloko nyonso na expliquaki yo, zala toujours calme, nyonso eko se réaliser. J'ai beaucoup d'argent. E omoni nde mibali ya Kisasa bakosanga mingi, obike na koma obanga kuna olinga, obike nga nalinga danger, nakoma obanga na olelo fort kuna lingo makasi. Yo yo mpe folela ngai etalaka. Mais na oyebisa eloko moko, bamibali baza deux sortes. Nga naza ya quantité te, mais naza ya qualité, comprends? Peut-être ozwaka bato moko boya baskiver, mais moi je ne suis pas skiver, naza homme sérieux. Zala toujours na confiance, omona moyekani na Ibusuku mambo ya mbongo yo mpe opesa mpe mbongo te, bazobombi yango kata tanga funa sa mamba danger mpe chez biso te, chéri na ngai, yo oyebi kaka te. Eya problème te. Napesi yo awa eza 4000, hein, 4000 francs congolais, omeka moto kosala bapetit besoin. Sono na tiango na sac po oyo nde eza funa sa mamba danger chez biso, ataka nga na olakisi ti mwa danger bakinza na estra bien, yo oyebi kaka. Nde na olelo baboya. Stop. Un peu normal. Ola. Hein? Ola. Mais na okamwa oza courageuse. Omoni naza na, il faut comprendre. Soki aza nani, kaka ndenge omoni eza ye, ezali ye. Comprends? Stop. C'est tout à fait normal. Nga na lar na nga. Si tu ne fais pas tu pars. Hein? Mbongo ezali, yo vanda, tala bolingo na yo, ye pa tala na part na ye, c'est tout. Tanti Yuna. Nakamwi komona ti elakisi ozomana kozala nani. Si tu continues à parler, je vais te vendre 4500 francs pour mes intérêts familiales. Attention. Oyoki? Vanda wana. Stop. Oyo ngai nalobi etikali ndenge wana. Stop, mbela tobali na pasi. Oh, tikal melodi. Tobali tobali pasi. Olobi ebele te chéri. Ah, emosala emotema esala moto. Alobi uzi vanda wana. Dis petit, petit ya barman wapi? Yela ye nini sucre moko wana comme ça. Yela ye shi. Stop, mbela tobali na pasi. Nayebisi yo zala calme. Komi na mbongo stop, komi dola ba stop. Yoka yoka na wana expliquer nini. Yoza mwasi aza mwasi. Comprends? Nga na mobali. Comprends? Oyo nalobi otikala ndenge wana, j'ai mon argent. Comprends? Oyo ate lolendo, elle part. Oyo aza d'accord avec nga, akozala wana mbongo yango oyo. Uzi. Ok, tena pasi ok. Zala wana. Comprends? Nga nakoka na nga boye te, stop, tofala yo mobali na nga toke efala namba na esika mo nga nakoka na ngai te. Stop, nga nakoka na ngai te. Wana sina zo mobali na nga mobimba boye. Naomona kumbanda te. Tanti namoni olingi olekisa, olingi olekisa yo maa mobimba boye, yo maa monene monene yoka son te mbala mwana moke ongo olekisa, namoni olingi osa tala tika tala. Tu seras arrêté dans la service fantastique de la zone. Attention. Tikanga na Nalobi biso. fanda wana. Tala. Nalobi fanda wana. Aka pe soni te. Nalobi fanda. Tala. Soki olingi te otamboli. Nayebi soki olingi te. Kosaka na ngai te. Kosaka na ngai te stop. Kosaka na ngai te. Kosaka na ngai te. Nalobi calme. Nayebi soki kosaka na ngai. Fanda wana nalobi. Nayebi soki kosaka na ngai te. Nayebi esili fanda wana. Tanti. Nayebi soki telema na minute wana oyebisa. Nalobi zala wana ozobanga te, oyoka te. Te nayebi okoyoka te. Zala wana nayebisi yo.